Bandeko ba Kristo, bana ba libota li Nzambe, touti kokoma awa tozali na se ya Basilique du Sacré-Cœur. Rendez des grâces, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, vous soyez béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs. Touti veye na biso tozali komata ba marche malembe malembe elongo na mama pona kokoma na sommet na suka esika kani tokokota na kati ya basilique po na misa na biso misa oyo ekosalema na Monseigneur Michel Opeti tuibie banso yende azali episcopo ya lokumu ya mboka na biso Paris topé diocèse ya Paris. Bonjour maman. Bonjour papa Nangai. Tokuti awa. Obani na se omati ba marche oyo. To yebi ke za pona maman Maria. Kasi loba na yo moko loba pona maman Maria. Lelo ezali semaine. Ezali fête ya mota ya maman Maria. Soba Christ. Surtout penza biso ba légionnaire. Le Seigneur na biso mokolo ya lelo to ko zanga ya mota. Bamba te ezali vraiment fête monene. Nte ko monene ya maman Maria butaki o likolo. Ye maman wa biso maman Bosawa. Notre médiatrice abongi solo te tokumisa na mokolo ya lelo. Ba Christ ba so bana ya maman Maria. Carme, monnerie catholique congolaise. Ba Christ ya mokili mobimba e bazali na étranger to bazali awa. Nous poursuivons notre procession vers la basilique, vers le cœur sacré du Christ. Témoignage du Christ dans notre monde, que le monde n'est pas vain, mais promis à la gloire éternelle du Père. Bozali komona ndenge kani tozali komata sika awa po toyeba kokoma na ngomba na songe ya ngomba esika kani basilique na biso ezwami pe kuna na kati nde tokoyeba kosambela misa na biso.
tozali kosambela elongo na mama totamboli na ye elongo atambolaki na kalèche pe sika awa mpona komata ba marche tozali komata na ye na makolo malembe malembe Thank you.
calèche ya maman Marie ezali accompagné na ba bannière topé ba étendard topé bendele ba bendele wana nyonso ezali ko représenter ba santu ya mboka France. Bandeko ba Christo, bana ba libota ya Nzambe boboto. Le lomo ko la samedi 15 août 2020 to zali awa to zali précisément awa na Montmartre na basilique ya Sacré-Cœur. To zali a pona tina nini, pona tina mokolo ya lelo e yenga ya tombo ya maman Santu Maria Olikolo. Ezali na cadre ya pèlerinage M de Marie au Salemi. Awa na kati ya diocèse ya Paris, na mboka Paris précisément. Et bandaki mokolo ya le 13 ezali kokoba kino le 17. Alors lobby ezala ki journée to passa ki elongo na mama Maria na rue du Bac na simana yango to kende ki kotambola na parvis ya Notre-Dame et sikape to pemaki pona koyeba kokoba lisusu na kati na losambo na veille de prière o esale maki na cathédrale Notre-Dame de Victoire, toujours à Paris. Alors, tout cela qui veut, nous sommes tous les gens qui sont malades. Alors, les gens qui sont malades, nous sommes tous les gens qui sont malades. Nous sommes tous les gens qui sont malades. Nous sommes tous les gens tout à l'heure, et nous sommes tous Monseigneur O Petit. Na cadre de la solennité, ya Mokolona Lelo, ya fête de l'Assomption, tomboa ya Maman Maria Olikolo. To tomeli bino boboto tozali komilengele pona kosambela misa na biso ndeto kutani na sima ya misa pona milulu oyekolanda boboto.